pour la couper. Tabalia, tabalia, tabalia. Donc, qui si wana eza pona ba papa? Yom to tele makate. Yom to koka kose pisa moi se. Tabalia, tabalia, tabalia. Kote kabu o lembi na kati. Tabalia, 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 tabalia. Do oko kaka kubwa kato kuka kuningi sa matre sa mwate. Tabalia. Ndi boto mulange no singa dinwe. Yakawa. Tabalia. Tabalia. En plus nga moko pe na masaka ngo na manso propre do e ya forma bien e ya mena bien e ya quantité ya bien. Tabalia. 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 Bon année na bino nyonso balandi émission bande ko bosunga ngai hein veut dire na yeli susu donc na pesi ba bonne fête ba bo feta ki bien donc na pesi bino ba bonne fête na bino isika bozwami mingi basiko koma te mingi basiko kufa mingi basiko za ba morgue men zamba salinga nongo lutu koti 2021 na bana na biso na libota na biso eza esengo te esengo veut dire na yeli susu na yeli susu na mate ya na yeli susu na kisi moko bazo benga ngo bola coupé donc kisi wana eza pona ba papa yo mto tele makate yo mto koka kose pisa moi c'était ce que koti kabu o lembi na kati donc okokaka kobwa kato koka koningi sa matre sa moi to bola coupé. Donc, wana eza pona ba papa. Pona ba papa. De ba fevre sexuelle. Donc, poma di oyo. Eza pona mi bal. Eko pesa o solution. Ba fevre nyo sozale na o eko sila. Eko pesa o force ya ki mo bal. Soki kako pakoli poma di oyo. Soki osale na o dans 10 semaines. O komon eko pesa o solution. Pesa o force ya ki mo bal. Ba fevre sexuelle nyo so eko sila. Combo na ngoza tobola coupé en plus eza yango moko te eza na kisi ya kotongola eza na kisi ya commencer koto zo tongola koto zo manse yo moko mona ki mobali na yo ekozonga ndenge zalaki okupe sanga raison pour mona basti mingi soki za ki mobali te bako ki mao ato za na mbongo leki yo ebele soki ki mobali na yo eza na force te basi ko konte basi ya kotanga alors ba papa na ye ko pangusa bino ma ya miso yon to bandaki ko lila o mwasa kiminga parce ki mobali nange zo telemate alors ngai na ye libino ki so tobola coupe e sika nyonso ozwami eza loza na Belgique oza loza na États-Unis eza loza na France soki ozwika numero o wano bengi baki se kokoma ekoya comme ça na ko expliquer il faut ça la boye il faut ça kokota ngo doute kokota ngo doute te parce que ba émission nga on en zo sala bat bazo benga benga nazo tinda ngo pe déjà ezo kende do yum to na problème wana zo numéro benga solution ko zo mo atoza na kin so ko bengi ngai oko zo solution kote nyonso oyo zali soki olingi bakise ya ekoma ekokoma nango don tobongisa deja nzoto na biso bapapa e bapapa boza wapi bolali bolamuka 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 ebele ya basi batongaka bino bapapa er bobima ne bosisi fete ero ake na bii wana ane mobali te mobali ya pantalon alors bolamuka boswanye banzoto na bino na yeli bino solution ya ki benga benga don bobenga benga sikoyo bozwa basolution ya nzoto na bino babi ifo koswanye nzoto ifo kobongisa nzoto
Pobo sepela, ba papa obulu kaka basi, obo sepela kana basi. Hein? Bozo non estré o non zongé la bi. Tabalia. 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 Ne boto molanga non singa dinwe. Yakawa. Tabalia. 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 Tabalia, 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 tabalia. Tabalia, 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 tabalia. Tabalia, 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 tabalia. Tabalia, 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 tabalia. Merci vraiment Balandignon sur Obolandingaï. On veut dire na yaki pour nous goûter la papa, na yaki pour nous goûter les sabab papa. Où est la pommade dans ce qui au mancé en gros au monde qui m'obale non et côté les mains. Ce qui peut omeli donc qui s'est tellement ébélé alors bo benga benga bo benga sous un faiblesse sexuelle sous un bama kambo ébélé dans un zoto na yo hein qui m'obali n'a été le makate alors sous lui pour moi de copacola et costila donc bo benga benga bo kota douté le lona qui colobe la pona ba papa ba papa bozo lela ba papa bozo bungisa hein. Mais vous l'ingez à cabat, ma cosa, bien, la cabou, et m'en a n'a qu'il se moque au tobo la coupé. Alors, bobin a bas solution à bino beaucoup, parce que ma jeune fille l'eau, balinga, héro, t'es tout, hein, et la TV, héro, t'es tout. Donc, nazo trippé, nazo big sa ba papa, batou déjà ba comico ben a tellement ébélé, nazo tinda ba kis na raï, na ba pays ébélé, même na Afrique na biso, wa ba kis et zo te kama, yom tout ça malade en code de tete, hein. Dutete benga numéro oyo okozwa solution lelo to lobeli ba papa lobi to kolobi la pona bana na biso ba bébé ba o ba yiba ba ngo mito soki ba botami ba o na sena ba ngo ba boke la ba ngo maladi o etelisa ka bana tina kata nzoto parce que maladi wana ebomaka alors ba mama solution pe ya kisa bana mito ezwani solution pe ya kiso ebima ya maladi o ebima ka bana na sepo ekota katina kata nzoto e bébé sakanzoto ya bana pe ebuma kesa ka risque ezwami
bokolandango prochaine fois na lelo to lobel po na ba papa ba mama ya bino pe ezali ya di bokendi na lobaki ezali soki ozo na numero na ngai benga toko solola parce que baninga na bino pe ba mama bazo benga bazo zwa conseil baninga na bino pe ba mama bazo benga bazo zwa traitement parce que ezali deja traitement monene alors to benga to solola entre nous entre femme na femme et kozala vraiment kitoko makasi donc ba kisi ezali vraiment ebele na ye na solution vedi nga nde nzambe na bango nga nde solution papa yo pese ko na posa massage to koyeba ndina ko sala to commencer yo benga to commencer yo soki posa na poto so pe linko kita onyata makono na kin o ya pona traitement traitement eko sala en plus nga moko pe na masaka ngo na manso propre do e ya forma bien et ya mnena bien et ya quantité ya bien donc bo benga ba papa za na kin so que za posa solution za posa traitement benga numéro oyo to ko traiter to ko bon sans auto na yo to bola coupé et la ma ah oui na pesi ba mbote na ngai hein ba mbote na ngai et pas chemin angali hein moi si mo ka zan etas dini moi si mo ka solo la bien na bosa ni te jani boemba hein solo la te na zongeli yo yo na zongeli yo jani boemba moi si mo ka solo la ka bien na bosa ni te na pesi ba mbote na ngai pa Jimmy Konzo na pesi ba mbote na ngai e pa bana na ngai Brian Fataki Dixa Fataki Nyota na pesi mbote na fami Angalia Mobimba Foste Angalia Titi Angalia Feli Angalia Anna Angalia na pesi mbote na batu nyoso balingaka nga obalandaka emission na nga bande kobosunga